moboko moko songolo bipai yangu etongami bipai elikia epemi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo maloba na ye moboko oyo esi kaka na jepe azobita portable uzofunga nuki Bonsoir, c'est tout. Ah merci CPX CPX ici c'est la station CPX c'est Dabaka Louis ah Izaneyo Mengaït ah Oyo l'équipe on a l'équipe où il y a pas seulement ah ma chère ah ah ngale lobi oyo biso to mesana kanda te awa mutu nyoso soka koti abimaka neselo mais ma chère CPX oyo izali CPX 10 ans de service 10 ans de service numéro 1 na makambo ya kotinda biloko uta Londres mpe Kisasa batata ebele bakufi batali na sa mabele oyo soki unamusi bango bandi oyoka moko likambo na ye izali na baagence mosusu baza bakose ya bamatanga mosusu ntango nayokaki lisolo ya GPX mbala moko na Kinshasa adresse na biso ezali moko na Lopoli 73 place tozali facile na Londres kuna ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka njinga esika bana na biso bazali epuis bokosela te GPX eza kaka moko toboyo badongola miso buzakewa butiba desordre bukei busali makamabila ba desordre bukomoruka bubibisa répétition ya GPX réputation phénomène réputation ala ba constipation GPX numéro 1 ya fête congolais na Londres. Bienvenue encore une fois de plus dans votre émission Témoignons Vivants. Témoignons Vivants, une émission que vous aimez beaucoup. Un grand merci à tous les abonnés de Mimi Kabea officiel. Un grand merci à vous qui avez l'habitude de suivre cette émission Témoignons Vivants. Une fois de plus, nous sommes là encore devant vous avec une nouvelle invitée. Je sais que vous l'aimez beaucoup parce que c'est l'une de vos actrices préférées. Et Céline, elle fait partie de cela que vous avez fait la demande. Et nous avons obéi à votre demande. Et nous voici avec elle aujourd'hui sur notre plateau de Témoignons Vivants. Un grand merci à toi qui est derrière la caméra, Jasmine Ndaye. Un grand merci à toi, un grand merci à Papa Michel Ebioko. Un grand merci à tous les abonnés de Mimi Kabea officiel. Sans plus tarder, je vais passer directement chez notre invité. Bonjour Renate Ndaye. Bonjour maman. Bonne santé. Kimia. Kimezali. Kimezali. Renate Ndaye. Ndaya. Renate Ndaye il faut pour. Confinement aux passants en ligne. Kado kutinga na ndako kazo. Kola na kola. Yasolo. Mikolo musala ezate. Musala to sa ka ninga mamutu makastala kaka. So bi to fala ka nyosu na ndako liande. Moi mutu makasi mais keba ka. Ok, Renate Ndaya, to souhaite présenter d'abord ma condoléance na biso pour te kokufela papa na yo, okufela ki maman et na ton ki okufeli susu papa na yo. Renate ba moment ngo lekisa ndengini papa kufa kinani. Ezaki facile papa vérité. Papa bela quitté. Afin de ka place pour faire mardi. Ayota nga to faire na ndako to solo parce que na autre voyage la Kenya comme ça la pierre tombe à la maman. On a salle presque 30 jours dans le village d'Équateur. Musika. Naye le 3. Naye kaka le 3 boy na humilité. Naye kaka le 3 na humilité. Na salle kaka 6 jours. Papa dans la mardi mercredi papa ayo talanga to faire ndako to solo là na bête depuis ma sondenge l'équipe et puis OK le mardi on a pu ça la crise mardi le 10 max azala awa fande otanga ndako to faire to solo là akine pe stade avota la match kwa za mtaimana akuta na match et puis na poko azongi na na ba 21 na ba bien abso non papa bino sali crise to kei na ye ba meme na hôpital aka kokolo
eleki oyo elekaki neti abe moko alingaki papa asali crise le 3 le 13 akufi ye mpe lisusu aye okufa ado anniversaire nangi lekeli nga na hôpital. Bon, que la gloire soit rendue à notre Seigneur Jésus-Christ. Et il tapé Sarah et pe mutu a pour qui ça qui mokano nae. Le kumunyo son kembo pe masan joli ezonge pa nae. Tozongi na kati émission na biso Renate Ndaya. Tobeta moi lisolo muke ya carrière artistique na yo. Renate eza kombo na ya scène ou bien eza kombo ndako? Non, eza no propre na maman. Eza no propre na maman. OK, Renate, okoma ina théâtre ndeni? Nabana kolinga arming. Anolinga arming. Tonazala na mona njoto. Ebimaka ta passe na fandi. Nabana kolinga osala théâtre makasi. Ntapesa nga kuwa osala théâtre Elise Salum Nengila. Ye wana kazaki mama présidente na nga. Tellement nabana kolinga taina ye façon de parler linga rusala. La douceur nous on est yo loba. Ne tara mot par mot. Il pas le baka bon. Donc yé dem tapesa kanga elengi wana. Mais préféré na ngai oyoke mutu na linga kana scène za mama linga. OK. Mama linga za soka zo azo jouer na zo tale boye. Non, ce que Elise mta benda kanga penza na yokota na théâtre. Donc mama linga nda za idole na. Mama linga za idole na ma. Panda na za kama na mokili. Na sepelaka na mama linga ndinga jouaka na énergie nyonso to mama linga epana ezaka tosala théâtre te akotaka na kati abimisa oyo azala nango parceque nakali nanga na ide ya théâtre nalulaka mama linga mais Elise nde mutu obendanga nakota na monde ya théâtre ntango asali groupe na ye. Donc obandi théâtre wa précisément kaka epa Elise Salom na 365 jours. OK, siko après groupe ya Elise okotaki su groupe mosusu naki place mosusu te. OK. Nani amema amemi Renate na nzonzingi? Mutamanga na nzonzingi ezalaki garçon totamwana pe mingi. Tant tozaki pe Elise tofande pe Elise toumeli tosamaka nyonso ezosimba te tosala bafilme ezoka échec esimba te. Garçon mona tambola ne pe mingi boye Rémi mondele na Congo tozala ne mingi nayebi ye pe tozalaki na groupe tozalaki na groupe mpona mpasi tozalaki pa Elise na 365 ebisinga mama me ala marena nakoto na groupe moko ya WhatsApp so moni batio groupe na groupe moko boye oboya te nga bise bona oboya te po tozalaki boye nga na ye epuis na poko nango ayakotaka na groupe moko non toke groupe yango bana toke kose présenter ezalaka dimanche ofa tokutana dimanche biso nyonso tokutana groupe yango ezali groupe ani groupe ya WhatsApp ezalaki ya garçon moko boye la merveille garçon moko la merveille asalaki azalaki na posa asala kani bambali babundana la merveille LBG non LBG te komone nanga la merveille nabika la merveille tozalaki temps mpena mingi ya komesana mpena makasi te mais kombo nayebikaka la merveille ye pa kotaka na mona nzonzingi mais pas trop tokei tokutani baya tobanda filme filme tokawe barole les jours oyo oyaki pourquoi fallait toke tourner filme na yango na Kitambo na côté na Kitambo place moko na plate moko boye tokendaki toyebaki te ke papa Edo Kaungu azalaki wana si toyebaki te ke papa Edo Kaungu azalaki wana tozotourne na biso caméra ekufe bonga ndenge na biso kaka et puis garçon moko azalaki invité wana ayaki mpe na tourne na filme ndayeba ayebi papa Edo mais basola te ebi ka producteur ye wana mais basololaka na bango te ayebisi garçon na tala producteur ye wana ti solisa eti filme ekota na site na ye producteur oyo Edo Kaungu ye mpe biso tuto mutu ayebaki papa Edo Kaungu wana azala ete ye mpe azuka courage ya mwa mbali papa ndeni mbote okesola nde basolaki kuna to toyebi te pari alingi apesa ye mbongo basala filme mais ezalaki bongo te ava bapesa mbongo osala filme fo nanu mpo toyeba yo ndima yo ke so koti film ba ke film akingani ba bandeni boyamba bawatala ba bayokana te ba mbale kote kuna ye albino ofo no kota no tourner no ba film liboso ava na peso mbomba na osala film ye ba bengi biso 3 tona ba dade kwaki Renate Ndaya ngai ba Raymond Deli tokendaki tosa mwa casting ya film mo ba pedo proposer ki ba mwana bazwa pa Niko Shege azwa biso atamiso na kati bata no ndenge bana membre na poto boyambela biso okay na casting bazoki mutu te bazoka ngai nazungai
film bien premier film na tournaka film moko boye et pas Nico Chege ezaki Barcelone mondongo to tourner film wana nazaka leki ya Darling et yambaki mo na 4 tableaux pa na tourner sini et après na yo tikala wana Nico Chege yo benga lisusu non film moko eza wa il faut jouer principal OK na casting mazunga film premier film na mona kota kuna zaka masinyoka ya mwana donc yango wana nde kobima na oyo mbala moko na poto nakopela pete mbala moko na film wana mbala moko yango na bima na ok Renate Ndaya oza mariée oza mère de combien d'enfants? Plusieurs enfants, donc mère de plusieurs enfants. Nombre limité, ah, donc. Mais les enfants actuels, bah, bazana olimo. Misat. Renate état civil, Renate mariée ou célibataire? Renate célibataire. Célibataire engagé ou célibataire à célibataire? Si il faut la faire célibataire engagé. Ah, ok. Renate Ndaya, nakati ya King au travail na groupe monté à part groupe ya Elise Saloum. Na travail na ndengo koti nakati ya nzonzi mbala moko. Siko ba ambition ya Renate Ndaya par rapport ya art eza nini? Nalinga vraiment makamna nga wana mususu nalinga moi biloso to loba ko lobi eloko mome vous êtes capable ko réaliser et yesu suka ka loba ka loba nalinga bilo na ngai ndeka na sulana nzambe na nalingaka nakoba oui c'est bon nakomi prête ça eloko na sali mokili moni na sali ke voilà na sali mena linga na suka boite. Renate, autre ça la film moko ekota na Top Vision pour na mbongo film ngo et cartonné penza makasi et c'est ça histoire à vie à Renate to ba pesa ki idée te Renate na ba histoire belle ezaka na kata ba histoire belle na zwaki moko oyo zo faire participer na ngamoko na kati OK na tago mon histoire na beta kiam on est dans vraie histoire na donc eza ba réalité o Renate moko vivant mon vie na ye ouais ba réalité pour na vivant pour na koza mambongo eza mabe ouais koza mambongo eza mabe à part ka ba bloqué be to tsaka pour na film ba liboma ba nini mais eza histoire vraie o nga na vivant histoire vraie yanga ouais donc eza ba souvenir moko o e frappa o pena makasi na vie ya moko chango sur scène. Oui donc Renate na kati ya famille oza yaya baleki combien ba o batala ka Renate bazana besoin présent mutu mo esenga mimi to na besoin to ba vie ba star na biso dans en dehors il y a vie artistique na bango to ba pe moi vie privée na bango ba vie ba star bazana vie privée na za baleki belle ana baleki belle yes solo. Renate Ndaya ba difficulté ni yokuta na kati ya musala na en tant que moi si en tant qu'artiste na kati ya monde oza ko évoluer actuellement. Ba difficulté neti ba difficulté za kala na ngote ba difficulté za ngote eze belle otangela biso quelques difficultés okuta na musala na yo depuis au bandit théâtre tilelo ba difficulté ba biloko mona pende tunisa na kati ya musala ba difficulté za kanini oyebi ela batu musu ela na tisu depuis ba biso ba basi soki abandi sika na musala ngo eki azo la posa abima apesa le meilleur na ye mokile mona de quoi aza capable surtout na bato bakoma ba filme akolinga asaka na kana point na point faible na ye wana ki azo luka abima il faut abima na yeka so posa no ka ndengwa no ndi basaka no tika ka mutuka ke noko ba peso role il faut basaka na yo so po kutana ba elombe ba mitu makasi neti biso bona linga na ngate okitanga lo na ngai to be banika donc Renate eza ba expérience personnelle oui eza makambo yo moko kutana na ngoke kutana batu o ba biso avana pesa au rôle il faut bima na nga ko bana koleni supo na morale bele e bon zala kake kipe makamno nga pena kipe makamna nga mkoto ka ni posa to benga na sezala ya sans bana osanga na kombeloni nga sko lo kana minangote ba difite be benga ko to be bana pena batembele pona bongo bali nga na bongo. Donc, tout le parcours ya Renate c'était pas facile. Asala kombo ndinga zaki facilité. Bato babundisi nga pe belé. Et belé ba yoka passe ne Renate Ndaya na ya na mondo. Na pasi na misuna mibali mingi za pe mibali miso ba pasi ko. Donc Renate Ndaya na ya na umela te maman na s'imposer na bato ba yebinga mo deux personnes ba oya nga ba yebinga. Et belé ba yoka passe ba beta libako.
donc ezala ngo ndako motu te eza nzela ya biso nyonso oyo baya bazala liboso baleka bakenda bamosusu baya baleka bakenda donc biso mpe toyebe toleka tokende bamosusu baoya na bao donc c'est pas nani ntina oyokela toki moninga motema mabe ana ntina te siko motema mabe yango bata théâtre vraiment motema mabe yango parce que bandeko ebele balobela likambo ngo théâtre eza na motema mabe théâtre balingi bato babima te théâtre balingi bato bazwa te bato balingi baninga basala kombo te c'est dit à quoi Renate okutana pe na bafrontement penza be face à face moko attaquer physiquement na maloba baebele nga sikona kwana na otanga bakoma kutekinga baebele ebele balinga te musu asali kombo ayebani amona ke po batala kati amona be ko mataba ataye na osani le koto beta 10 à 5 ans mto ayeba etata be oyo pardon oyo vitesse ene tinga na ba vitesse na bana na vitesse na wela na ngati na sa nga 2 mois te mbala mona bimi na kena siko bakuta baatala oyo ya bitumbe banda we ayini yoka pona bongoka ulia sepela ke mninga musa bakisa mi to bakisa ko misu moi 2 3 to bakisa ma to bunda to ke liboso ya ko mobulisa wana eza na ba génération na bino to eza ba génération bayaya te ya ko to le content sepela bo jouer na scène wala so te boete abe ya ba musa mutama badali afino mais mingi eza na ba génération na biso toyebu mbele mitema mabe pona baninga siko bo s'en sortara ndenge ni na kati ya ba réalité wana nyonso yo moko azala bien mozala bien yebani no luka so bolingo kotala buso bala bango kei esili pona yo Renate na kati ya scène tango on se confrontaka na baninga mosusu parce que ozo jouer jeune fille mais il y a eu des moments où on gardait nini style na yo ya nini ya il faut que voilà c'est à dire que on jouer jeune fille mais oza na kati ya tonalité na ebité d'abord ko jouer à Renate na tonalité e banda ki ndenge ni ba pesa ki yango to ezala ki inspiration utai na yo moko inspiration ne utara ngamoko nanu premier film na jouer na site na yo na film na yo yes na jouer ce qu'on a comment il faut que na jouer ka Renate nazo se rappeler jour na ya ko bisingai uza ndeko ya Tina Ramazani outi mboko zo ya boye na mama no jouer na tonalité et puis pour oboya te le tonalité oboya to ndimba la moko et puis ton film bimi pouf et simbi et ça la film na mutali bosa bimisa ka il faut que dakayo merci beaucoup mais si ko Renate ojoana tonalité te place mususu ezaki ya mbala liboso jouer na tonalité pona ba mona poto mona ke na joie il faut que ezaka na film na yo OK film ngo ezalaka mariage arrangé na film na yo ezalaka mariage arrangé et na joie ka il faut que na taka ndeko atina oui et puis poto mona et puis dans la sisi wana ba film be il faut que na joie ka mingi pa na yo et là na jouer ka film il faut que na jouer na comme Renate il faut que kaka Renate ndeskota na yeko signer contrat la Top Vision et ke lisusu komba il faut que bimé daka na film ya buyi tout à film daka mawezanga ne kombo so quoi il faut que ko mata bimé na Top Vision na ke na komba il faut que Renate oye na kati ya milieu moko kuti ba jeune fille ko yo pe baza ebele o bazo briller na temps oyo yo pokoti na kati na bango mais on préférait qu'on incarne rôle moko boyozo jouer en na tonalité parce que on garder apparence non avec jeune fille au sali maquillage té on se déguisé té mais ozo jouer tonalité pourquoi pas Renate au kota ki kaka na jeu o baninga bazana ngo yo pe o bundara bitumba kuna au moins tozé belé ya mama tozé belé nena baba lion baebele basi baebele ngambe bilombe ba joua pe ba makoko bazawana bato belé bazawana non faut luka pe na joua pe Renate mon appelle ma fille na joua pe Renate jeune fille siko il faut luka boka jeune fille Renate ari pas joua siko faut ça ne loko no mo ba ke Renate yeyo tabota Renate na memelo na nga mo bo il faut ku donc on jouer na on se sentir na à l'aise na créer na non tous ebele ba jeune fille photos à cabiso de tola tabapata la ba mini pour na taper na jeune fille mwana mobo ya mboka mo villa mobo e ndenge na na se poser na nga wana mais na za peka na Renate nazali il faut que naza mais là on pesa mi ko ba fa na mi pesa mi na il faut que yango naza na nga na il faut Renate o botami na Équateur to botami kana Kinshasa nga botami na mbana ka OK lokwa ngai donc so mali to bani kanga na botama mbana OK bani kanga ngenge nyoso to pesi bino mbote bisika bozali tali ko kila lokolo ba te
vraiment ezalelaka yo facile tomona yango Renate ezalelaka yo facile kojouer na kati ya nini wana et puis osesanta na mpona o parce que tomonaka obimisaka mpena ba oyo eza kati na yo par rapport ya yango et lelo Renate so balobi Renate tikaki ifoku jouer na normal jouer na tonalité normale opréféré nini avantage à Renate ezalaka na kifoku to soka zo jouer Renate normal na pesaka le meilleur na nga so zo jouer na ifoku non na milieu ya ba fan ba avantage c'est à dire que pour eza na actrice moko na otanga kombo te peut-être osepela nango te soki na lobby secret na na TV alobango alobi ya linga ko jouer beaucoup plus ba rôle qui moins sérieux ba pesaka ye parce que yango eza un avantage na donc ba fan na ba se retrouvera mingi so aza moins sérieux que so aza normal ngasko na mona o mingi pa ba fan na ba lobaka même temps total ba film ko tu total ba commentaire balinga mingi na jouer ifoku pona ifoku bazwaka o bazela ki pa na balinga mingi faut nga pona préférer mingi ifoku po na pesa lelo par rapport à la réalité à théâtre Renate na bana oyo boti bana basi so mona na ba sala théâtre pour permettre non lingate pona ni non lingate ce qui est moi na na faire voyager ye à quelle place moko ailleurs à quelle place au pays des droits ezali o ya yebike musana nga onde na biro na nga yango makambo na nga nyonso yango na olinga mais kaso tozana na Congo nzambe nanu a pesi tozo kuluka te ato ayibita na yazo pesa ke nazaka na mwana nga koli na olinga te oui na olinga te pona nini auto tuni pona nini na olinga te awa biso ba to théâtre tozaka respecter te ba respecter biso te na pays na biso moko toza tina te toi ni loko te pourquoi nous repesa les ba niveau de topesa na bapoto toza na ba succès ba te belé ta muso ba kanisaka que toza na to bonga na plus exemple moko mona yana ngai irani makasa moi c'est tout c'est makasa yana nga moko propre yana biso liboso aza na France ya aza na Lyon moi na moi si keta alobana ngai atina alobana ngai tantine pesa nga boy nenga mona nga na za kuna na poto batala ngai bika kina na mbongo ebele imagine ko nièce nango senga ba bilo mo ba bon mo na so ba joueur ni na mbongo pesa ngote moni mais so na ngeli samba poto pesa mo bazali elingi zala bien makasi awa to le besoin de zana respecter toi na place té oui artiste na place té na Congo peut-être ba bossa na biso ba ko bonsa après maintenant to zu place. Renate Ndaya, il y avait des moments oyo ozaki na contrat na Top Vision bande ko évoluer na yo moko un moment on dimi ko signer contrat na Top Vision oyo na minute oyo eza un peu résigné par rapport ya ba réalité mususu o papa biso Yves Lubamba ye moko ayebi mo to kota na kati kuna exacte Renate pona ni on dimi ko signer contrat ba avantage ni ozaki nango na contrat parce que eza na artiste mususu pe ba boya ki contrat mami oui na lingano le bano eloko o na contrat eza ba mususu ba biloba loba na ba proposer ete no ba pesa papier à contrat liboso na ete atanga pardon makame kumami na kati te mais ye moko azo le ba contrat te na contrat papa Yves Lubamba proposer on n'importe qui il faut mona nani oyo zali sima apesa o makam ti basi apesa mutu nyonso tout te biloba ba mususu ba lobaka ba mususu ba boya ba na sima ba papa on a pas ça te so ba to konta butanga ye basi ba pesa mo mutu nyonso te mususu ba pesa a boya te ngana signer na ba avantage na ngamo na monaki c'est bon à signer Next Top Vision a la plus de 100 000 et quelques abonnés. Une fois ta fille m'a dit na jouer ta des tableaux à pamba. Na monen combien de nan bato combien maman ni. Je pense que c'est tout le candé. Et c'est belle. Nga na signer na contrat na mpona makamna nga moko. Ola ngana ki sala Pierre Thomas la maman nga. Na monen ki place on reçoit mbongo mbala moko boy pona ko sa posa motema nga ezala kité. Tant papa il va ba ko solliciter nga makama contrat. En tout cas na boya ki na ngate. Na bino na signer pona sala Pierre Thomas la maman nga yango na signé ki na CP na pena opportunité na pousse na kati en tout cas na regretta ki na matière na zaki na à l'aise. Donc pour la Renate s'il faut à continuer la vie à contrat andimi à continuer à contrat parce que ba intérêt na est na kati. S'il était possible que on continue na contrat na donc ozala actrice oyo aza ko appartenir na chaîne moko quelconque ndengo zaki na papa Yves Lubamba donc pour na yo tu pouvais continuer s'il était possible. Na regretta que ngote mais pour l'instant non. OK. Na pona siko na lingi na zana ngai ya mutu moko te na za privé moko bien privé moko mutu te ya mutu zo za posa na ngana zana.
C'est le avantage en c'est Sili, on a un bébé, c'est quoi yo? On ça la partie par là. Et Silité. Top Vision, na site mon côté. Site mon côté na Congo to famille boy, azwa bater moko assistant mon contrat foot bango chaque fin du mois et ça retard. Site mon côté. On a pena papa il bamba za yemoko. Aza yemoko, aza mutu yo sakanate. O bato balobaka na bango po approcher les mutu wana te azoloba ne wa kokine koloba po na ye. Apusa ni pembe na mutu wango te alobi na ye. Mais ils ont facilité qu'on cadre bato belé ndengo no foot bango bala ba prime bala beloko belé, ils ont facilité. Et puis na Top Vision tala na tout ça les applications. Application no site mon côté. Et ça les lokwana. Application so bloko bato te ka ba fille biso pour vente en ligne. Na mikoko to kitona 3 € ya pamba. Pour s'abonner au sommet abonnement na yo na 3 € pendant un mois. Et ça par place me souteka na Yves Lubamba. Et pas papa Yves Lubamba na Top Vision 24. Donc on a recruteur na eloko moko te na contrat na recruteur na te. Et ça peut-être na longo na contrat, et ça te que ono na longo moi na Top Vision na zaka ka moi na Top Vision. Je faire partie de la famille à Top Vision. Oui. Nous connaissons la famille na. Na ko moko te ba si tu moko te ba ebinga ko le Top Vision. Exact. Et ça te que on a boy to de na zama na Top Vision. Na lobine pour l'instant on a pour ça na jouer na partout au place nyonso nga na lune. Mais na zana ndako na mbetu na nga na Top Vision. Ok, merci beaucoup Renate Ndaya. Renate na ba film nyonso sala na vie film ni marka ou makasi tele. Film ni marka na makasi. Ah. Ngaye. Film ni marka na makasi. Film mo marka na makasi. Maweza ngamu na film ya bui. Maweza ngamu. Natala film wana siko a partir wana nde na yeko zwa so succès makasi kuma Renate etina mna komtika ka ifoko ban Équateur nyonso tu nde bazaka ya olala balamuka na partie ya film wana tiba lelo mamso bengaka ifoko Renate lelo soki papa aye alobi na Renate ngana nina bala yo tika théâtre. Réponse à Renate ezali. Il y a des mabala. Mususu ayeka po abemsa vie na yo. Asaka na yo bongo essayer tika théâtre mais avant na tika théâtre fona eba. Raison ni ngonga na tika théâtre. Fonga mna za convaincre ne loko no sala. Eza te pour na lelo lobby na regretter na non. Te ayebi so na yo bala yo. Ayo bala. Na bala yo mais nga na bala na nga yo mais tika théâtre. Voilà condition. Arrive na ouais. Arrive na ouais. Ça dépend de la bonne. Bolingo na biso. Renate, moi question moi est un peu pertinente. Renate ngamba mukuse ya mulai ya munene ya mukieto di. Moi ambiance kaya. Papa kosilikate hein. Et ça va moi bien ces missions. Et papa wapi? Yo yemi papa. Attends mais tant osa engagé. Donc osa célibataire engagé, c'est que papa azali. Bon malgré ça officiel dit mais papa azali. Era zoni ngamba la. Mamie, ok, c'est mon piège. Bon, mamie, mais les couleurs. Mais c'est discute pas. Oui. Mais, n'a pas mon tour. N'a pas préférence, n'a pas mon alingaka. N'alingamba la. Comme t'as eu la séquelle. C'est ça, c'est pas ici, hein. C'est ça, baba. N'alingamba la ngai, bon. Elle est quand même moulay. Mais n'a pas quand même moulay. Si on a eu qu'à bien sur ben dans les gens, est-ce qu'on a taillé vous? C'est la ma bien. D'accord. Renate ba téléspectateur ba otala yo ouais tom sumba ba moi mbinga pa tala rayo asepela na ali kanga mulai ali kanga mulai tuno taillé bu na ka moi courant mo bu na ka do na lingamba na ali kanga mulai ata mbinga makasi te même ba na fa li kanga lingana tambali c'est la ma bien. Renate Ndaya olinga mibala brutal to mibala douceur. Olinga mibala brutalité. Pour exemple basi musu balinga mibala douceur balinga mbali ya mwa ku mwa mbata ye mbala po abondela ki makasa linga ngote. Te nga nga mbali ya nani te. Na kokate. Mais babi bangala baza bata brutal ba pe balinga bata brutal. Kuta nga zana ngana. Mais nga za attendre. Ngana za nga douce za nga pupu te na linga mbala brutal mbaya na makofi en tout cas na kimata na ye mwa pam. Nalingamba la beta bato nalingati nalingamba na ngaso na sali mabe fandisa nga te nga neti mwana na yoka kana kufandisa kina obeta surtout na makofi na yini na kimi mbala mo
Voilà, c'était juste l'ambiance pour quoi. Ko Baksara moi Philippine na munga kati émission ya biso. Tozoni na kati ya masolo ya biso par rapport à carrière ya Renate Ndaya. Renate Ndaya par rapport à la réalité où ils ont les kati théâtre. Ba réalité zo les kati théâtre ba guerre eza na kati théâtre. Na kati théâtre ba maladie, ba poison, ba réalité za tellement ebele. Renate maramwana nyonso e bangisaka ote. En tant que mutu azo sala musala ngwaza na kati ya miliango. Au sala ndenge nini pour vivre libanda makambo wana. Mami so miyebika nani yo zali yo moko no miyeba nani yo zali okoyeba ndeni akufana bato nyonso tu neti ngano na miyeba nani nazali nalinga te ata ba guerre na bango eza Renate komona ekota te po okuta nga kuna te baona bango do bayebini basala bato sala kibo après tant et s'enflammer bato mususu bako bange bazika te baziki po na bino nga nakota na makamana te po na linga te nga pe tournage bino momona so benga na tournage na ina tourner ta maman Renate bon to mona nesili ali sa ko do na tena mkona zonda eza facilité po mutu aya ko tumbolo tina ndako na yo moko mutu amo awe na ndako noti mais so zaka libana yo kuto sala kiboy yo kuto boy na boy to bino bokipate ata tournage te bino wana kuna koma baninga na mino adon bino bozana bino kabo batu ya bobebana Renate baloba na théâtre balobi ba kisi eza makasi na théâtre. Eza solo vrai ou faux? Nalinga ko question na ko pesa ngo réponse te pour na yeba te. Nga na simba na nga kisi te. Non na mona nga te mutu mombo oya ya simbi kisi. Ya ufuna ndima ke kisi na théâtre ezali. Eza na bato mo ba miyebi ke basimba ba kisi ko ba ngomba yebi. Neti nga ko na ndima ndene. Non na kina kotika mutu mona ndako nganga te. Non na mona pete bala singa ko moni ya na kisi. Mais na bango moko ba miyeba ni bango na bango ne ba yebi ke bana ba kisi vrai ou faux. Bango ba yebi neti nga na yebi na nga. Ba bon souvenir ni Renate a gardé na kati ya monde théâtre. So Renate a tanga biso pata moko. Po to osenga nyonso tuté mais ata moko. O penza e marka yo pesa ko lengo ensemble sala. Ba bon souvenir na théâtre sala nga bien. Na joie na kota na le monde ni. Na bon souvenir eza dans na titre moko monene Top Vision. Kasi bilombe bazali sito parmi les autres ba meilleur site ba nini belé donc ngape nazaki mwana nazo faire partie na yango donc ba nandima kate na bana ko na sam et na mekika muke na koti ba yambinga mbala mona ba souvenir na ya malamu makasi yango na jour na ba mimi ba mususu tilelo ba sala théâtre. Mais non à toi azota ngolo mono boete mais ami pela ipa bonga bitaza te azanga ni star be ngebo mais ngolo mono ata yo moko monate mais ngana ba ya Nicole e bakata ba ya Gabriel ipoma na ngai donc eza facilité yana mona ngabo na réaliser quand même ba rêve na lingaki non na cité mais quand même na OK d'aller bon. Renate Ndaya, étant actrice comédienne congolaise, au Salara Moussala Art, ce qui est un eloko, il faut que l'on l'ango, d'après yo, Renate Nakata Art na biso pour que le bosso, il faut que l'on l'ango. Eloko mabe, il faut que l'on l'ango pour Moussala ya théâtre qui est le bosso, là il faut que l'on l'ango. Tout le monde pour Moussala, moté mabe, moté mabe, tout le monde. Na place ba bengi Mimi Kabea. Toza pour ça Mimi Kabea jouer loko wana. Mais loko la makambo yake pa na ye. Ata Mimi Kabea te. Ekebe ngana il faut quoi au tournant. Mais il faut quoi pesa o Mimi Kabea wa pesa te. Il faut kuta mususu ko babi ke Mimi Kabea cha ata mususu boy. Toko ya boy. Abenga Mimi Kabea te akobenga il faut ko bisa ba luki Mimi Kabea po Mimi Kabea jouer loko wana bien. Yo ke benga il faut ko mona mboka jouer ne loko wana bien. Longola motema mabe toko tout longola motema mabe ko ina na biso ka opamba bolinga lo mutu wana te toke liboso uma beta musu leta na penenga kipa biso ami ana ba changer vraiment comment kipe biso moi le kipe biso pe place na tongi biso ba site et bon ce que l'on malamu photo bakisa pour na Renate Ndaya photo bakisa ni et l'on malamu photo bakisa na monde à théâtre le comme photo baxa bolingo
tobakisa bolingo tolongoli motema mabe tobwaki tozwi bolingo totie na kati mona nyonso tosali mosimba kati tokebeta porte place moko bakokangela biso te bamofunga soka tokota mpo toza ini babi union fait la force tosangani biso totala teke oyo aza boye te oyo aza boye te tosangani biso nyonso toboyi te baguerre ezala yango partout mais baguerre na totia yango na mosala tobike nga mpena kenatina biso batienga na makoko batienga na princesse ilustar po tobunda na scène papo bayoke tosuki koka wana na scène po ilwani ngo apesa le meilleur na ifo po ngo apesa le meilleur tosukisa ota tomili bana tozongi bien tobengaka bolingo ya tolongola motema mabe. Ok, Renate Ndaya oza actrice ozo jouer na ba théâtre belé na kati ba théâtre oyo jouera na ba film ba bengisaka yo différence nini ozo mona na kati musalango est-ce que musalango ezotambola tolongola nanu sur le plan ya ba difficulté tokutana nango mais par rapport ya ba histoire na ndenge ba ning bandeko bazo sa musala parce que dans ba musu ba benga ba on peut na ba film en tant qu'acteur ou actrice mais yemo pas zo temps ya ko examiner ya ko analyser tournage ango babengi e film ango bozo mona musala ezo kende ndenge ni parce que boza ba actrice bozo tambo na ba site belé na ba film belé bozo jouer mami we eza na ba histoire mususu babengi oyo tourner komona ono histoire ta to pesika ono boya na buffet bino histoire eza ko ono tina te eza no makasi te mais le quoi mo kolo film alingi za na onde wana po histoire totala et film dans et film emele oni makana film ba sepa na histoire histoire faut ça fort ils a dit que ba mona ko sala ki boy non il faut notre histoire ko attirer ba bena batala histoire na mo mona film na pona mbongo mutu ni sebe da histoire mutu tout ba tilo lo ba senga deuxième saison na mo pour mon histoire ni ezokene za ki baya za bo za te ka histoire mo moi sina ngasa ki bon bala ngalo ba ki il faut notre histoire ils en ont fort pour ne ko attirer bateau lobi su tango ngo sa ko espérer lobi na tobaki bo to sepela na motika na lona memiloko histoire monsieur vous allez en terre à terre mais tout ça li caposit na biso. Ok, merci beaucoup Renate Ndaya tozokende mukie toza ko avancer na kati ya émission na biso témoignant vivant. Renate Ndaya soki faut lelo au produire ba film pona yo eloko nini oza nango besoin babakisela yo soki gouvernement bengi si Renate nde biso maître vandi bongani aza ministre ya culture na bengi si Renate Ndaya en tant qu'actrice olakisinga ba projet na yo na biso ngana za na besoin plutôt ngana biso na za na besoin na produire yo osala ba film na o ba projet nini yo représenter ngai parce que ba déjà o ko ba projet na o ba ko kota biso na fonte mais eloko nini en tant qu'actrice plutôt osala ka musala wana okoyebisa na ministre ya culture abakisa pour que musala na yeke biso biloko penda yo zomona ke fu babakisa tozana ba site te ba site ba ndako tozana problème ba ndako ebele mpona kotourner tozana ba matériel te po tolula ba film Nigeria bana ba matériel batala basala la musala biso tozana caméra kaka moko tosala musala et caméra neza pas ta muso tozaso ba film tozaso ba jour ebele eza passe po ate otanga telemi na scène il faut ba njoto ne nyonso esala musala eza na place mususu akoki lo bana munoko te elongi neta zoti likola pamba bato bamona ke c'est que eloko ye mutu asaki to te njoto ya comédienne be artiste nyonso elobaka njoto ne nyonso elobaka elongi ya pamba misu misape ko loba na eloko tozala bamanka ya biloko wana ebele surtout baplace ya kotourne tozaboki baplace bo botourne ke toza place ndako ya motambongo mais boyepa ndako ya motambongo na sino tindi boye 7h 8h baye sino ke 10h ya bolibere ndako sikoyo bozali capable bosala biloko wana mosu mais soki tozota misika moko bateur bazali ebele na batala moko eza na Congo makasi bokoexploitango mais mosusu esengaka biso ta mosusu bisika bamoyen boza limité na baplace boke jouer na boke tourner na aéroport te bokende boye te donc eza basite ongalinga ta mosusu basite bokosa place mo boye mboka donc nalinga biloko mo boya nga sone neti ngalinga biloko mo neti bamboka biloko mo boya boye sikoyo boza limité bamoyen eza te nalinga so un jour babike ministre ya biso ya culture alobi te batteur nde na baartiste nde eza bolelo ke nazwi mwa bidje mo natieli bango chaque acteur afutama azwa boye ta mosusu biloko mosusu tonoza
na facilité au sala mbala mo. Oui. Eza bacha biso ta musuna mo abidje mo beke batteur na biso bazwaka mbongo mo bata kofuta biso boyete mais bazwi mbongo na biso na batongeli biso ta biloko moko boye place mo boye tozala à l'aise. Ok, merci beaucoup Renate Ndaya pour la rubrique Nabiso et témoignons vivants. Témoignons vivants, eza émission, eza rubrique Nabiso tout ça là on a quatre émissions Oyo. Ya mo penze za tina ya émission Oyo. Eza rubrique Oyo to tiaka mutu a témoigner mutu. Moninga na ye mutu tanga za bobo. Renate za moninga na ye moko alingaki mingi alobaka na lingaki. Lelo soki mutu wana zate, soki nzamba permettre to musu mutu wana kendeli avant Renate. Renate a sur la TV, a roloba ndenge ni bazalaki, a repesa ba qualité na ya malamu, alors que ingaki za malamu, soki mutu wana za na bon moyi, ayo kape makambo Renate za kango na motema pona ye. Eh. Ya wana pona yo Renate to bongisa ki mutu moko, il s'agit de Davina Akwa. Davina. Alwali ngai. Yo ndozo témoigner pour na Davina. Ah. Non témoigner pour na Davina. Ouais. Pourquoi on est à Davina? Pour te dire que Davina aza moko ya ba fille ozana est vraiment proche na kata monde atea. Ni tika kote na mutema nanga. Ya solo. Oui moi na kambe Davina. Davina za fille moko boye. Nalingaki makasi. Nalinga naeba pete pourquoi sensation ezaka entre nga na ye nalinga Davina apa makasi. Nalinga façon na ye linga zalaka donc na sepelaka. Na face na sepela na Davina makasi. Naeba te kwa. Ya mite ya bino na Davina bandande. Ngana Davina ya ka boye. Nalinga en tout cas franchement nalinga Davina makasi. Nalinga Davina. Nalinga sona ela kuti Davina to bato to kuta na film. To kuta na film mo boya. Kana Top Vision. Na bo senti ta film. Kata nga moni nga bo benga nga Renate. Afala na kita ye. Oh! Qu'est-ce qu'on a d'accord? Na yo ka Renate na mona yo te. Na mo senti na ga mo to tourner film moko mais mo ta mo na jour na ye. To mona ni te ayo yamba. Siko na utala e ka. Kabita Davina. Ayo yamba. Non, et to ka partout ana juste mona na ka to zone ba numéro de téléphone ti lelo. Net sur la message au solar, je t'aime, nalinga Davina. Yebi sabeta biso mwa muke ya ba qualité ya malamu ya Davina oyo yebi na bata o pasara na Davina. Davina ba qualité zona na mwana na musala tout ça ya théâtre. Na yo kateke o. Davina na mtu na baswani. Na yo kapete ke Davina atongaki motu moko boye azala neti moto aza te Davina solingi luka ye kota na seti luka bafilme ya Davina tala Davina azaka asadaptaka na rone mbala moko tete filme na nga mpona mbone Davina afingami bana probe épisode tina suka Davina afingami amipesaka oyo ozozela nango asala soki Davina oza mwana mabe Davina apesa mwana mabe kozela oyo ndimo bana kokaka Davina oza mwana mabe azali plus donc Davina aza bien aza netinga okuta teke tokinaki boye batongaki moto be Davina azalaka te sika bapolémique esaki nga Davina azalaka te ile bana lingaki makasi azalaka te abangaka makambo so naye wone toke matanga alo Rena okokende matanga ngo Nabino c'est là na to ya kozwa otokende eso kokende ya solo Nabino okende papi ngisinga na fete okozala ngana kokana nga batu wana te siko asepelisanga makasi Davina asepelisanga makasi nalingaki makasi ba defo ni Renate mona pa Davina ba defo Davina parfois pisanga kala na bebelaka ye parfois so mikolo wana alinga atungisa bino akomi négligence na mosala Davina yaka 12h Davina ya 13h Davina nazoya na Davina donc so mukwana alamuki na ya bareta na tournage au seplanete obike Davina ça qui na koluka même na ba qualité na ya bien asa qui na koluka bana ngati na classe nga na ye yeso mapasa na nga place batanga
aluki école moi bino aluki école moi esika bana balobaka anglais mobali na nga alingi te mwana azo nani namour alobaka kaka français mobali na nga alingi te davina po namour alobaka anglais nga bia nayebi école mo esika bana nga batangaka bakuna balobaka anglais école mobile esika bakuna mo akomisa bango kuna nayebi te davina so ok kamada mobali moto ayebi école wana davina tozaka na tournage davina tiki nga na tournage toza na tournage ya Darling davina kezwa namour na classe on a carte téléphone à Davina, on a Davina c'est qui met tournage. Tu fais un tournage, quand tu Davina qui met tournage, on va dans sa porte. Allô maman, mamie se kitinga. Allô maman, la tête de Davina. Donc il faut elle passe à l'anga. Ah bien, on a ça local surprise. Davina, tu tinga na tournage au l'école. Ok, je la pas ok, passer à moi na so bien. Na na salo bien. Et puis après on encore ma passe à ça neti a menacé pour na pour la ne connu mo. Ah na na salo ka surprise. Magi ko ma passe sika pour na connu mo boyer, et bi bana taper si bana. Et pas bana bazape bana mike, mais Davina asilika ki makasi. Asilika ki le bana markanga na niveau mo kabi. Kana tam to sakana ete. So message no sakana inga na linga to sakana Renate. Et puis bon Davina a soigné linga. A soigné pas mabokilo. A soigné pas mabokilo. Donc manquer mabokilo no respect. Non, maka respect mabokilo ndako manquer Davina respect. Abi pingi Davina. Et Davina quoi silika makasi. Abi so sakana Renate ngana ko permettre malasi mo sakana Renate. Attends, quoi ni maman mabokilo za na ba réaction na bozana na entre guillemets. Bon comprendre bien mon public. Bah on va comprendre. Davina silika. Et puis Davina silika zonga carte téléphone. Non qu'est-ce qu'on passe na ngamo kwa lele. C'est nga bien que na carte téléphone. Na carte Davina carte téléphone liboso na nga. Na me ko rappel ma chérie na zo expliquer yo. Aye. Obi ka façon de bomba bomba nga za la wana. Ina swani. La soigne. Après le ballon de moi la bonne année. Eh bien, tu n'as rien de c'est qui? Elle te connaît pas, mais moi, tu n'as rien moi je te connais bien, les français Davina. Ok, ma qualité na ba défaut na opesibi sous faisant un conseil pour opesa Davina et le roman kolingara Davina azalaka na o mingi na vie. Kanenga zala wana. Nalinga ka mingi Davina zaka mayele. Amayele non nalinga no apoza mayele. Nalinga ke supoza ka calme. Na milieu na biso oyo asa calme oyo ka ite ke na buzo ba tanga tangi kongo naye. Oyo nalinga ke yangwana. Nalinga pe na côté liboma so na tournage. Bala mini musuni na okabola. Yakabola ndunda te yakabola ka musuni. Ndena nalinga ka makasi. Ba Davina maka yemo ko nalinga te nalinga ba to se bele. Nalinga ka princesse Ilusta, Makoko, coquette Sasa. Nalinga mami Mikabeya. Nalinga Mika Bongo. Nalinga Kaminata to se bele. Nalinga ka ba tu bele. Donc nakata kolinga les ana conseil mbala mo to za lelo mususu ko batisa par rapport ya conseil pas Davina. Et pas Davina za kaka ko changer te. Za kaka yolongola lukande oya mabe mo ta musse déranger ka yo bat bazol ba ko pour ça ko yebi o ta musu bat balo bakana yo. Davina keba oyo to lo bakana yo. Est-ce qu'on a oyo mo ko yebi yango. Fana luka moye o longola ya mabe o bwaka ya kitoko wana ba bat balo baka o tango appliquer mo ko za la bien. Mais za ka la Davina la app préféré na ngai. Salut à tout le monde, c'est Souris la souriante, je vous aime beaucoup. Et salut aussi à Davina, je t'aime beaucoup, tu le sais. J'allais juste donner témoignage qui est pour Davina. Davina, c'est une bonne personne. Elle a parmi Bayambanga très bien dans Zoding. Écoute, Davina, Lelo, tu vas solo la Lelo, le col a payé Banakala. Donc na solo là na tellement trop bien parce que quand on a une zone na kuta Davina kuta yende des fois ça la un petit oye kuta batu déjà ba jour déjà zone au moins que ba bois qui ça yo ba mon ko là déjà mais Davina est-ce que ça comportement là envers nga en tout cas ya banga trop bien to solo là est très bien. Donc on a le live il y a trop donc azam moko ya bien makasi on a kutana na kasi amanda nzonzi donc
C'est une fille vraiment exemplaire. Pour moi, Davina n'est pas complexée. Davina, ce n'est pas une fille complexée. Donc, il y a vraiment Badou. Et puis, tu n'as pas fait le monde. Donc, tu as dit l'autre, tu bien. Donc, on a dit, donne-moi ton numéro. Le numéro, on a appelé la vie. On m'a dit, salut, tu vas bien, tu es où? Dans un tournage, et tout. Donc, je suis allée très bien le roi, tu es banakala. Donc, on allait là et puis il y a trop. Ce qui est que vous avez la remarque, on a coupé ça Davina. Conseil n'a pas coupé ça. Avant les du côté positif, du côté négatif n'a pas coupé que Davina de fois, n'enga monaka pas n'engaï. Ce qui est problème pour la mouvement comme des fois par exemple le dit que mouvement azalaka boye à considérer mon ba moko. Mais moi, comment déranger? Donc voilà ce que les campos là, pour considérer un côté bimondo tozango, mutuem sa cause azalane bien mutumo lingaka ebisa oka ke azama be peut-être babe bana kinae alinga pso ke azama be po inae mais même si en réalité azana pe kaka bien quand yo yebele comme d'habitude. Donc voilà ko ela vraiment te ko yoka ya batu même si babisi yo Renata azalaka boye to mutentela azalaka boye considérant ba moya bien on azala ndenge yo azalaka ndenga na yebeli yo. Donc et ça le vient. Donc des fois on va statut dans la et moi nous vivons mon GP Davina à quoi. Comme j'ai toujours l'habitude de dire que ce n'est pas Suri la souriante qui est la star, ce n'est pas Davina Apa qui est la star, ce n'est pas Mimi Kabia qui est la star, mais c'est Jésus qui est la star. Donc conseil peut en profiter d'appeler ça Davina dans la moussa non so yo ça là. Sinon je vous aime beaucoup, trop de l'Europe. Ok, merci beaucoup René Tenda. Comme une souka émission la biso, un dernier mot et puis quelques dédicaces na ba obalina René Tenda. Dernier moment, nous avons exactement la consulté de l'histoire sur l'émission la biso. Merci. Nazali. Parfois tu as il faut que yo moto nazali nazala naka mikolo na lingwe bino mwa mokene kala mingi te nazozonga nazala na kaka la dédicace na ngeza kaka papa Lubamba nalinga ko makasi mon boss papa Edoka Ungu nalinga bino Alain Dango le roi de Chicago hein nalinga ko makasi ya Roger Lipemba nalinga ko makasi mon vieux malgré bagé ko to mona te nalinga ko makasi batu baze belé Francine Maïmona moi c'est Yargo Maïmona na famille mobimba ba Davina Miflor bana nyos nalinga bino irene makasa moi c'est citoyen européen Toussaint makasa famille na mobimba nalinga bino Keta la merveille na biso moi na biso mobile mokolo nalinga ka famille na nyos tout. Merci beaucoup René Tenda Tokomina Souka ya émission na biso. Un grand merci à tous les abonnés de Mimi Kabea officiel. Un grand merci à toi derrière la caméra Jansme Ndaya. Un grand merci à toi mon frère Nakata Chicago na États-Unis, ISA Nakata Chicago, maître Amata Mobali ya Stella Losala. Maman Stella Losala, moi si à maître Amata Bambote Belé, là je vois maman Sheila la grâce, Bambote Ebele na yo Gelor Biteso, Boss Rich Yaliza Castro Biteso, et là je vois na Canada, il y a un Lucien Moukwa, mon grand frère propre de Dédan, Lucien Moukwa, Motemaya, Mami Menato, Yechi. La famille est mobile. Pesibino mbote maman mami menato motema ya lycée mukwa bambote ebele na yo. À toi Chimène à vous dire ya ba Chimène, joyeux anniversaire à toi notre maman Ariette à vous dire qui fête son anniversaire aujourd'hui. Un grand merci à toi maman, bienvenue. Moi n'a pas bien mais merci na yo po obeotela biso Chimène à vous dire. Et un grand merci à toi encore. Là je vois Francine Miatemo, elle chérie, Bambote Ebele Nayo Bisika Ozali. Je vois ma copine chérie, Cadette Bisempi, Cadette Bidoya Bisempi, ya papa Gilles Bidoya, la maman de Julka. Et là je vois Bijouta, je vois Mireille, ma chérie, Christiane Bada, ya papa Philo.
Christiane Bada, Bambo Tebele. Là, je vois Esther la Gabonaise. Il y a Sebadoff, les Suisses noirs. Sans oublier Elena Mandila, HBM et Amédée Mandila. Là, je vois... Lovette Nzumba, Balobi Lovette Nzumba, Nzumba Yaba Lovette et Anna Patricia Lolita. Et un grand merci à toute ma famille KBA, à ma famille aussi. Là, je vois Sifalo quoi, les Mbingazor, Balobi sans microbe, infecté, jamais infecté quoi. Donc, yo n'a jamais infecté, Sifalo quoi. Il y a Fanny Massoudi FM. Là, je vois Elbi Mboui. Moi, c'est Mouinou. Mbouyaba Elbi, Gisèle KBA, Christian KBA, à toute la famille KBA. Pour clôturer, à toi mon cœur chéri que j'aime beaucoup, José de Londres, l'élégance et la propreté, le cœur des MK, à ma fille chérie Mariam Lemo et à tous ceux qui aiment cette émission. Témoignons vivants à tous les abonnés de Mimi KBA officiel. Un grand merci à vous pour notre soutien nabino, pour nos commentaires nabino, pour notre kotalaka émission et puis qu'on partage. Vraiment un grand merci à vous tous. Nzambe apambola bino. À la prochaine. Moboko moko songolo